kaka ke ezana moto moko oyo alingaka yo uta kobotama na yo toye kotalisa yo ezana moto moko oyo alingaka yo toye kotalisa yo ezana moto moko oyo abosani problème na yo te toye kotalisa na butuna na ezana moto moko oyo amipesa vi na ye mobimba po yo ozala na bomoi po ngana zala na bomoi yende moto toye kotalisa biso na butuna lelo yende ezali mobali na libala Jésus Christ de Nazareth bien-aimé kati na Yesu tika toyebisa yo tango nyonso tutolalaka tolamukaka ezaka na makasi na biso moko te ezaka kama wana nzambe likolo ya bomoi na biso yango bien-aimé kati na Yesu Masia tango ngana yo tolamuki tango ngana yo tokutami na pema tango ngana yo toza na bomo toza ko respirer ya tobondele na bolingo na nzambe toyebaka kokumisa Yesu Masia toyebaka kosalela ye na bomoi na biso mobimba parce que ezaka kayende mutu tokoki ko glorifier na se na moi oyo eza moto na mokilite yo nanga tokoki kokumisa ezali kaka Yesu Masia ezali kaka yende mopesi na pema na ofele ezaka kaka yende avocat na biso na pembe na papa ezaka kaka Yesu Masia nde yende mokonzi na nyoso yende bien-aimé kati na Yesu toye ko lever na butu na lelo yende bien-aimé toye ko talisa yo na butu na lelo toye ko talisa Yesu Masia aza malamu Yesu Masia alingi ngana yo Yesu Masia apesi biso makasi Yesu Masia abateli biso elongo na mabota na biso yango toye ko talisa yo linga Yesu oyo na bomo ina yo mobimba pota za malamu haleluya tokutami na butuna lelo ezana azate yango na butuna lelo ngana yo toyeba na kokanisa ngana yo toyeba na kosala autocritique bomo ina biso ngana yo toyeba kotala lolenge nini toza komemela vi na biso na sena moi oyo yango ngana yo nzambe alobi ete na sena moi oyo toza na temps ya mokuse toza ba passager tokoleka tokotika mokili oyo kasi litomba nini ngana yo tozwa mokili oyo litomba ni ngana yo tomema mokili ora mapeka litomba nini ngana yo tozwa bozi nyonso to ya sena moi oyo tobungisa kondima na biso bien-aimé to éviter yo oya koyoka liloba oyo benga ndeko benga sœur benga frère yebisa émission na biso ebandi kota na ligne to banda ko bondela kota na ligne to banda ko prier ko pesa nzambe merci ne bandeli ya exhortation oyo bondela nzambe loba nzambe merci pour na vie kitoko pesi biso loba nzambe merci pour ngala kangama na Yesu Masia loba nzambe merci pour butu monde peu n'importe problème ya malamu ezala mabe natale la kayo lobana nzambe merci bona souffle de vie oya pesingala yo lobana nzambe merci potaza ko bundela biso bitumba molili ya o ezali visible na o ezali invisible lobana nzambe merci pour abattre biso bien aimé le toza le 2 décembre 2019 kala le 1er janvier to kota ki na 2019 le to komi kokene na fin ya année oyo banda ko pesa nzambe merci na oya saleli yo apesi pema abatela kibiso bien que ba problème ezalaki kasa bimisa kibiso bolongi abimisa kibiso balongi banda ko pesa merci loba nzambe to lingi yo loba nzambe te ko kangama na yo loba nzambe merci poto zali fidèle loba nzambe merci poto yo ozamalamu loba nzambe merci poto kotikala nzambe oh yawe na bomoi to pamboli yo topesi yo merci pona ngolu na yo likola bomo ina biso pona nkimi opesi na mabota yawe obatela kibiso le 1er janvier le tokomi kokene na fin de l'année na mois de décembre oza ko continuer ko bondela pe ko kota biso na 2020 na kimia oza ko batela biso toujours yango to pambo di kombo na yo yango topesi yo merci mon Dieu mo roi o nzambe na bomoy soki to kutami na pema ezana makasi na biso te ezaka kama wana yo likolo na bomoi na biso yango na butu na lelo toyebi kozongisa matonde pai na yo na butu na lelo papa toyebi merci oh mon Dieu mo roi pambola tango oya na bomoi molimo mo santu sunga biso molimo mo santu kamba biso tozaka ka simple instrument liboso na yo yawe kolobanga eza ainsi dit l'Éternel yawe pambola nde konyoso tu oyo permettre elanda liloba o zambe liloba o bota mbuma na mitema liloba oh kwela mabele kitoko mon Dieu mon roi oh Jésus Christ to sengi Saint Esprit asunga biso na tango alléluia
Saint-Esprit sunga biso na tango oyo biso moko tokokite Yahweh tosengi lusungi tosengi manifestation divine tokei ko s'opposer tokei ko bebisa esprit nyonso tu oyo ezali ya mabe oyo ba voyage de pensée oyo kokota distraction ezala mosika na de nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth esprit nyonso mabe toza kopamela yo banda ko libérer studio oyo na kombo na Yesu Masia o Nzambe tosengi seigneurie na yo Nzambe tosengi seigneurie na yo Nzambe tosengi présence na yo bomaki bomoto na nga mon Dieu mon roi nyonso tekoloba nga ezala ainsi dit l'Éternel Nzambe na pamboli kombo na yo Yesu Nzambe na pamboli bonene na bomoi na biso Nzambe na pamboli yo papa na nguya poto zamalamu kumbama netolama na kombo na Yesu Masia alléluia biso nyonso tolobi amen alléluia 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 bien-aimé katina Yesu Masia Zamba linginga na yo bien-aimé katina Yesu Masia Zamba pesi biso souffle de vie dino yiko yebisa moto moko ozafu ya azarte na yiko yebisa moto moko mokeli na yo alingi yo na yiko yebisa moto moko le créateur du ciel de la terre alingi yo na yiko yebisa moto moko le créateur oyo akela yo alingi yo yango tango nyonso azali ko avertir biso yango tango nyonso tu azali ko kebisa biso na mikolo oyo ya mabeto komi yango tango nyonso tu azali ko yebisa biso te bala ko kima tentation yango tango nyonso to azali ko yebisa biso to kima na mabe to bima na misala mabe bien-aimé katina Yesu na ko yebisa moto moko Yesu Masia alinginga na yo na ko yebisa moto moko Yesu atana posa vie na biso ezala sauver yango butu moi azali ko lendisa biso azali ko pesa biso makasi azali ko talisa biso nzela azali ko talisa biso vindengeni toko ko mene na sena moi oyo o benga yaya yebisa ye mama Hortense bandi alléluia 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 bien-aimé teme alléluia Toebite pourquoi molimo mosanta sungi biso tokene kokene na temi oyo menga na yebiete oh menga na yebiete molimo mosantu esprit de Dieu et le bakapamba te ngana yebiete molimo mosantu alobela kabiso ngana yebiete liloba la Nzambe ebima kapamba te tango bimaka bien-aimé etusha kamite na biso tango liloba la Nzambe bimaka bien-aimé esala kamisala nango yango na butuna lelo cet espace sungi biso te bala ko partager du sous na thème moka kitoko oyo to intitulé yango souviens-toi alléluia. Souviens-toi de ton créateur dans ta jeunesse. Bien-aimé, thème oyo esengeli ngana yo eba ko interpeller ngana yo. Bien-aimé tikana ebisa yo. Yesu Masia azali ko interpeller ngana yo na kati na expérience ya vie na biso. O tozali ko vivre na scène moy oyo. Bien-aimé thème na biso yali souviens-toi de ton créateur dans ta jeunesse. Bien-aimé, Yesu alobi na biso ngana yo te bala ko se souvenir na créateur. Créateur ezanani? Créateur ezali Nzambe parce que ce qui ngana yo toza ko vivre na scène moi ezali parce que ezana mutu moko ezali parce que ezana papa moko aloba qui faisons l'homme à notre image l'homme ezali ngana yo bien-aimé kati na Yesu Nzambe alingaki ngana yo uta ebandeli ya mokili yango na motema na ye yango na bolingo na ye amonaki mokili ezalaki informe akeli banyama ache bambisi na mai akeli biloko ndenge na ndenge kasi amonaki mokili wana esengelaki moto moko azala po akonza babiloko oyo asalaki alléluia. Yango yaki kokela mobali na sima mobali na mopanzi na mobali yako kobimisa mwasi o bien-aimé kati na Yesu Adana Eve biso nyonso tu bien-aimé kati na Yesu tozali descendants ya Abraham bien-aimé Nzambe alingi ngana yo bien-aimé Nzambe akelaki yo pamba te yango butura lelo Nzambe alobi na ngana na bisa yo lokola akelaki yo pamba te lokola akelaka ngana yo pamba te eliko loba ete tozana mission na sena moi oyo lokola akelaka ngana pamba te tant que toza ko vivre na sena moi esengeli to bala ko se souvenir esengeli to bala ko se souvenir na moto oyo akelaki ngana yo esengeli ngana to bala ko se souvenir na ye tant que toza na pema tant que toza ko vivre tant que mai na makile zana nu moto la nzoto esengeli to bala ko se souvenir na mokeli oyo akela ngana yo bien-aimé kati na Yesu na butu na lelo Nzambe alobi na yebisa yo o te souvenir na ye souviens-toi de ton créateur dans ta jeunesse bien-aimé jeunesse oyo
nzambe abengi biso bana na ye ezala mukolo ezala mwana muke toyebi ete via moto ebandaka na age ya 0 kino na 77 ans babengi yango age ya jeunesse tokoloba ete 77 ans ndenge nini bien aimé tika toyebisa yo epai na nzambe mokolo azali te nzambe abengi biso nyonso tu bana na ye biso nzo toyebi kasi biso na mokili oyo na ndenge ya mondele ntango botami de 0 tokomona yango nanu bakobenga yo bebe kasi a partir ya ba 15 ans 16 17 ans okomi kokoma age adolescence. Alléluia. Na age adolescence wana eza age oyo mutu abandaka kodécouvrir monde eza age oyo mutu alingaka ayeba kose situe eza age oyo mutu alingaka ayeba kosala choix ya bomoi na ye eza age oyo mutu alingaka adécouvrir mokili ezali ndenge nini monde oyo ezali ndenge nini na age adolescence bien aimé kili tokomata okomi kokoma adulte okomi kokoma à partir ba 17 ans 18 ans 20 ans 21 ans 22 ans 23 ans bien aimé babengi yo adulte okomi adulte dira période na yo oya bobebe na yo kino na age ya 77 ans bien aimé kati na Yesu nzambe alobi na biso abengaka biso bana toza toujours bana epai na ye yo koloba ke nga naza mwana te oui na se na moi awa bien aimé parce que oza parent parce que oso oboti bana mais epai na nzambe biso nyonso abengaka biso bana yango na temi na biso alobi na biso ete souviens-toi de ta jeunesse elingi koba te nga na yo ntango toza nano na se na moi oyo toza nano na bo jeunesse nga na yo toza nano na bo jeunesse kati na se na moi oyo yango ntango ya bo jeunesse yango nga na yo toza kovivre na se na moi oyo ntango yango oyo nde ya koya kose souvenir na babienfait na nzambe ya koya kose souvenir kati na makambo na nzambe. Alléluia. Alléluia. Bien aimé kati na Yesu yaya toye koyebisa yo Yesu alobi souviens-toi de ta jeunesse eli koloba ete na se na moi oyo lokola yo zano nu jeune lokola yo zano na mai na makila yeba ete na se na moi oyo un jour bien aimé au fur et à mesure toza kolala toza kolamuka age eza ko avancer soki lobo zaki bébé lelo zo susu bébé te lelo komi jeune soki lelo zaki jeune yeba ete lobi ko zesu jeune te bakobenga yo adulte soki lobo zaki adulte yeba ete après ba année des années bakobenga yo komi vieux bien aimé kati na Yesu yaya toye koyebisa yo na butu na lelo Yesu alobi na biso tango bakobenga yo vieux tango ko vieillir bien aimé attitude na yo ekozala ndenge nini vis-à-vis ya nzambe étape ya vie na yo ekozala ndenge nini vis-à-vis ya nzambe yango Yesu Masia awa nzambe aza kointerpele biso azali korapele biso alobi ete tango yango oyo tango ozala nu jeune toza komona bana na biso baza kokola baza nanu na makasi bien aimé ngana yo mpe tango tozalaki na ba age moko ya ba 20 ans ya ba 21 ans tozalaki makasi na nzoto soki balobi tosala course bien aimé soki oza makasi oza athlète okokokima ta ba 2 km sans kopema kasi lelo na age ya lelo age tokomi nango ba quarantaine kokende nango bien aimé toza lisusu bana mikete tokomi mukolo eza sikoyo différent na mona oyo akomi na age ya 20 ans na mutu okomi na age ya 40 ans bien aimé soki oza athlète te soki balobi tokima okomela pema koleka mwana muke akokima akoleka yo pourquoi parce que age ekomi kokoma avancer na se na moi. Alléluia. Parce que age ekomi ko avancer na se na moi yango Yesu Masia alobi na biso ete tango ozana nu jeune na se na moi oyo tango ozali nano jeune bien aimé na se na moi oyo ezali nde tango akosalela nzambe tango ya kotia vi na yo en ordre yango tokei kofungula makomi na nzambe tokende kotala kuna na mokanda na nzambe lelo tokei na Ecclésiaste. Alléluia. tokei kotala na Ecclésiaste kuna 12 tobanda yango na 1 na 4 tina 4 tokomona eloko moko o nzambe azali kotalisa biso na butu na lelo pe tokosote tokotanga kilo na 9 kuna totangi na kombo na Yesu Bible elobi na biso na Ecclésiaste 12 1 kilo na 4 elobi ete jeune homme, réjouis-toi de ta jeunesse. Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes vœux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, ceux qui t'ont dit tout ce qu'on a un ezali Ecclésiaste Salomon muta komi ango. Biso no se toyebi Salomon. Salomon zaki motomoko. Salomon babengaki azaki le plus
riche ya mokili na époque wana eza na moto moko te oyo bakoki kocompare na Salomon. Salomon bien kazalaki na sagesse, bien kazalaki mayele, nzambe apesaki lisusu bozwi ya koleka. Bien aimé tika toyebisa yo Salomon akomaki makambo opamba te. Salomon mpe na ntango wana asepelaki soki akomaki yango parce que ye moko avivre baexpérience, avivaki baexpérience. Bien aimé azalaki moto na mbongo, moto na bozwi. Na vie ya Salomon azangaki eloko moko te. Na vie ya Salomon azulaki na bavoiture ya chere. Na vie ya Salomon mpe soki na ntango wana alataki bilamba ya chere, kasi asepelaki lelongo elingi. Kasi lelo bien aimé Salomon aza kote ya biso ye mutu aviva na biloko ya malamu, ye mutu aviva na vie ya balixe, ye mutu atambola na bavoiture ya chere. Kasi mutu wana lelo alingi ateya ngai na yo, mutu wana lelo Salomon alingi atadisa ngai na yo ke bien kozala wana bisenga mokili, bien kozali kovivre malamu, bien kozali korouler na bavoiture ya chere, bien kozali na bilamba ya chere, bien kovi na yo omimoni kokoki. Kasi yeba ete na mokolo moko okoleka na jugement. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Oh bien aimé kati na Yesu Masia, Yesu aza malamu, Yesu alingi nga na yo bien aimé, Yesu aza malamu, aye koyebisa nga na yo, alobi na yebisa yo ete, oyeba ete, sepela na yo, tango kutani na se na moi oyo, bien ko sepela za mabete yaya, oh eza ba recommander biso, na bomoi na biso, na vie na biso, tango nyonso pe to moko pe, eza na momo makambo lekelaka biso, eza na momo moko vivre des fois tango toza ko vivre eza na makambo nango malamu, eza pe étape nango ya mabe, tango malamu bien aimé to kumisaka nzambe, mais tango mapasi eyaka bien aimé des fois kakisaka moto mutu. Kasi Bible ebi na biso awa, Bible ebi na biso ete jeune réjouis-toi ndenge totangi awa, jeune homme réjouis-toi de ta jeunesse. Eliko obete tango oza kokola, tango okomi jeune, nzambe abengi biso sotu ba jeune na moi na lelo epa na nzambe biso sotu toza ba jeune yango englobe yango na jeunesse. alobi na biso tanke toza na se na moi oyo to vivre na biso arekomande biso yaya tika na yebisa yo bible rekomande biso abi sepela nzoto na biso eza na momo mpe to se détendre, nzoto na biso eza na momo mpe tokende baloisir, nzoto na biso eza na momo mpe to sepela to vivre parce que bible rekomande biso. Mais tango yo oza kovivre, tango yo ozokende baloisir, tango yo oza kokende badétente bien aimé kati na Yesu, bible eyebi na biso mais sache que pour tout cela Dieu t'appellera en jugement. Nzambe kobenga nga na yo na jugement yaya na se na moi oyo kosepeleza mabe tokoloba naza na mai na makila okoloba na koenjoy parce que naza makasi naza na nzoto na nga nzoto eza nanu sembesembe nzoto eza nanu lai tika na enjoy on vit qu'une seule fois naza na mai na makila na sepela na nga bien aimé tika na yebisa yo Salomon ba sepelaki. Salomon bibele bi ete azalaki na basi ebele, azalaki na 700 femmes pe 300 concubines. Tini okino na se na moi oyo eza na moto moko to oyo abattre record lokola Salomon bien aimé yango yaya na butu na lelo toye koyebisa yo nyonso tu na suka na yango Salomon alobaki ete jugement eza kozela, jugement eza kozela, jugement eza kozela. Tanko oza kosepela yo na nani? Eske na bomoi na yo tanko kombe oza nanu na vie ya bo jeunesse? Eske osotie nzambe na kati ya bomoi na yo tanko oza kovivre bien aimé kati na Yesu vite oza komene yango oyo epai na nzambe bo jeunesse na biso yango toza kolekisa na se na moi oyo tanko oza kovivre bo jeunesse no na se na moi oyo tanko nanu ovieillir te bien aimé tango yango oyo ya koenjoy tango yango oyo ya kodétendre. Kasi tango ozali kodétendre eske ozali koyeba eza na moto moko oyo epesi yo makasi ya kovivre tango ozali kokende badétendre eske oza kososola ke eza na moto moko oyo apesi yo wana yo makasi ya kokende kose détendre wana eske nga na yo toza kososola eza na moto moko oyo akreaki nga na yo eske moto wana biso toza korekomande eske biso moto wana biso toza kotosa oyo ezali bakomandima na ye eske moto wana toza kotosa baprincipe na ye oyo atinda biso na se na moi oyo eske vi na nga na yo totie ye liboso ya makambo na biso, totie ye liboso ya baproblème na biso, totie ye liboso ya baloisir na biso, totie ye liboso oyo ezali ya badétente na biso toza kokee kosepela. Alleluya bien aimé kati na Yesu yaya toye kotalisa yo kosepela eza mabe te parce que Bible recommande yango. Mais tango ozali kosepela eske tango ozali kosepela eske tozali kososola tango toza kosepela kati na distraction tango totie nzambe liboso te eske tozali
sosola eloko nini ekoya sima eloko nini ekoya sima bien aimé tango yango ngana te bala ko profiter tango yango ngana bantu to bala ko sosola tango ozali nanu na bomoi tango nanu pasi eyebi yote bien aimé bo jeunesse etika na le bana yote bien aimé tango ozali jeune nzoto zana makasi ba maladie nanu ekoti na nzoto te ndango ozali nanu jeune bien aimé okoki ko sala makambo moko oyo kutu via muto oyo azali mukola ko kosala ngote yango nzamba azali ko bato bala ko profiter na tango oyo tango nzoto zana nanu makasi bien aimé soki bale bokene okene kote ya partout okokende mais tango nzoto ekomaka kolemba tango nzoto ekotaka na maladi tango nzoto ekotaka na problème okokashi kokende ba distance ebele te mpona kokende kote ya sango malamu mpona kokende koluka ba ami na nzambe yango bien aimé kati na yesu yaya bible eza korekomande biso alobi to profite na jeunesse na biso kasi jeunesse na biso to profite yango na présence na nzambe jeunesse na biso to profite yango en dehors ya nzambe te jeunesse na biso to profite yango elongo na nzambe lolenge Matthieu 6:30 lobi na biso toluka liboso oyo ezali bokonzi na likolo nyonso ekopesamela biso na nsima. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, bien-aimé kati na Yesu. Bien-aimé toye koye biso na butu na lelo. Toye koye biso na butu na lelo. Vi oyo ngana tozali nango. Eza na moto moko oyo apesi ngana pema wana. Eza na moto moko oyo alingi biso tolanda ba principe na ye. Toza na mentor na biso na se na moi. Mentor na biso ezali Nzambe. Mentor na biso ezali Nzambe. Créateur oyo créa ngana ezali Nzambe. Bien-aimé no ndenge nini ngana yo. Yaya no ndenge nini ngana yo. Tozali kotambusa bo jeunesse na biso na se na moi oyo lolenge nini ngana yo tangu tozana na mai na makila lolenge nini ngana yo tozali komene vi na biso na se na moi oyo na butu na lelo bible eza korekomande biso sepela na yo eza mabe te enjoy na yo kende bafeti kende na yo eza mabe te kasi ntango oza kokende feti ntango ozali kolata bilamba na cher ntango ozali kolata kotambola na bavoiture oyo ya cher bien aimé kati na yesu bien aimé kati na tobondeli yo yeba kotya nzambe na vi na yo yeba kotya nzambe kati na vi na yo tika nzambe adirige yo tika nzambe akomande vi bomoi na yo tika nzambe akondu yo na vi oyo ezali ya sainteté bien aimé kati na yesu toye koledisa ndeko moko toye kotalisa ndeko moko okosepeleza mabe te salomo asepelaki salomo alataki salomo alukaki oyo nyonso to azalaki nango bosenga epai na nzambe nzambe apesaki ye kasi na butu na lelo salomo aye kotire nga na yo leson na butu na lelo salomo aye kotalisa biso alobi ete sepela na yo kasi yeba ete eza na moto moko akobenga yo na jugement eza na moto moko akobenga yo na jugement. Alléluia. Alléluia, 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 bien-aimé kati na Yesu. Tokene na Romains 14:12. Alléluia. Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Zamba malamu. Bien-aimé to funga mokana na Romains 14:12. Kuna toke koyo kotala. Mokana na 14 kuna lebi na biso nini. Alléluia. 14:12. Romains 14:12. Et lebi na biso ete ainsi, chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même. Alléluia. Ainsi, chacun de nous. Et nous, on va être moutou moko à rendre compte na ye et pas une ensemble. Et nous, on va être tanguana, ngana to enjoy. Tanguana, ngana to nzati bilama na che. Tanguana, ngana to sepeli na sena mokili oyo. Bien aimé, na suka na yango. Suka na yango ezali nini? Suka na yango ekoko za enlèvement. Suka na yango kufite bien-aimé ekokoza Yesu Masiya koya bien-aimé Yesu akoya tango mokolo yango ya jugement dernier wana mokolo jugement dernier ngana yo moto na moto akozala liboso na Yesu Masiya akopesa bakonti na ye akoloba ndenge nini yo tambolaki ndenge nini ngana tambolaki na se na moi oyo na bo jeunesse na yo ndenge nini omenaki vi na yo na se na moi oyo tango ozalaki jeune est-ce que bien-aimé yo yebaki kosalela Nzambe tango ozalaki jeune est-ce que ngana yo tokenaki côté à ban âme tango tozalaki jeune est-ce que ngana tosalaki misala na Nzambe ndenge esengelaki tango tozalaki jeune est-ce que ngana totambolaki na vie ya sanctification tango
tozalaki jeune ese ngala totombolaki na vie ya sainteté o liboso na Yesu Masia bien aimé Yesu akoya mpona kojuge mokili oyo yakoya mpona kojuge sepela na yo mela masanga na yo linga basa baninga linga mibala baninga sala baavortement bien aimé linga moninga na mobali linga mwasi moninga na yo mwasi mokolo na suka mokolo na somo liboso na Yesu Masia koyoka bakombo bamingi bakolela Yesu akowangana akoloba na yebi yo te yango yaya tangu yangoyo okosepela na yo eza mabete tokokende bafeti eza mabete bien-aimé kati na Yesu toyeba kokumisa Yesu Masia na bomoi na biso toyeba kokumisa Yesu Masia na vie na biso peu n'importe situation ekotelemela biso. Alléluia Jésus, alléluia. Yesu aza malamu bien-aimé Yesu alingi nga na yo alobi ete toyeba kosepela elongo na Yesu toyeba kosepela elongo na Yesu Masia parce que ye nde azali créateur na biso toyeba ko se souvenir na ye tant que tozala nanu na pema na makila toyeba ko se souvenir toyeba ete na nyonso toza kosala na se na moi oyo tozala sage bien-aimé toyeba ete un jour tokorépondre devant Dieu un jour tokorépondre bacompte rendu oyo tosalaki na se na mokili oyo tokoyeba kopesa bacompte rendu na biso lolenge Romain 14:12 elobi na biso moto na mutu akopesa compte rendu na ye yango bien-aimé toza kobondela yo tolendisi yo na bolingo na Nzambe aforce moto te Nzambe aza démocrate yango toso tomoni na mokanda na Deutéronome 30:15 kuna alobi ete atie banzela nyo mibale nzela ni oyo poni nzela ya malamu to nzela ya mabe bien-aimé na butu na lelo kasi ya poneli biso toujours alobi topona nzela oyo ezali ya malamu na Deutéronome 30:19 mpe kuna alobi yango bien-aimé kati na Yesu pona nzela malamu ekomema biso na vie éternelle nzela ya mabe ekomema biso na perdiction oyo na butu na lelo Yesu alobi nayebisa yo na butu na Yesu abi nayebisa yo ntango ozali kosepela ntango tozali koenjoy totya Nzambe na première position makambo na biso likambo nyonso tu oyo kolinga kosala na se na moi oyo bondela Nzambe apesa badirective na makambo nyonso oyo kolinga kosala na se na moi oyo bondela Nzambe agide yo bondela Saint-Esprit agide yo Saint-Esprit aza mosungi malamu Saint-Esprit azali mosungi malamu Saint-Esprit azali le vrai consolateur oh bien-aimé na butu na lelo ngana yo combien de fois torata ba opportunité a combien de fois ngana torata ba opportunité bien-aimé tika toyebisa yo tangu tozana nu na jeunesse tangu tozana nu bonzenga bien-aimé tokutanaka na bato ebele par rapport soki toko mukolo po soko ko mukolo kotambola komi limité mootala ba trajet milai eza lisusu te ina âge na biso bo jeunesse tokutana na bato ebele tokutana na baninga ebele o ba memela biso pe ba discussion ebisere ki to solo na bango o ba memela biso ba problème esere ki to talisa bango nzela Nzambe okutana na ndeko moko amemela problème na ye yaya oloyo mema ye na nzela na Nzambe omemi ye na nzela molili okutani na ndeko moko aza na problème na famille yaya oloyo mema ye na nzela Nzambe kotalisa ye ete Nzambe no mutapesaka solution yo préféré omema ye na nzela molili yo préféré omema ye pa banganga po nganga nde aza na guérison ya chikotak o yaya bien-aimé kati na Yesu toye koyebisa yo mema muninga na nzela ya Nzambe. Alléluia. komema moninga na nzela libungi te mema moninga na nzela Nzambe biso na bo jeunesse tokuta na opportunité bele ya komema baninga na nzela Nzambe tolupa yango parce que tozaka distrait tolupa yango parce que to comprenaka te kasi na butu na lelo Nzambe alobi na ebisa yo eza nanu trop tard te ozali nanu na kati na bo jeunesse bien-aimé na butu na lelo yaya Nzambe abi na ebisa yo oza nanu na kovivre tala yo ya bo jeunesse nanu pe ovieillir te kasi tango yango eza nanu trop tard te nanu okomi mokolo te bien-aimé tango maladie kokotela banzoto tango kokoa mokolo ekozala su facile te mpona kokende koteya ekozala su facile te mpona odeplace kokende koevangelize yango tango yango tobala koprofite na opportunité oyo tobala koprofite na opportunité oyo Nzambe apesi nga na makasi oyo tozali
tozali nanu kovivre oyo tozali nanu na mai na makila oyo tozali nanu na makasi tozali nanu na force na nzoto bien-aimé telema kende koevangelize moninga. Alléluia. Toka te opportunité oyo te. Alléluia. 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 Na butu na lelo te ko encourager yo nyoso toko sala la vie na yo tia nzambe na première position, tia nzambe na première position. Bonde na nzambe conduit vie na yo eza ko marcher te. Bonde na toujours epai na nzambe. Bien-aimé, jugement ezali litomba nini bien-aimé, litomba nini yaya ozwa nyonso ya mokili obungisa kondima na yo litomba yango eza nini. Alléluia. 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 Histoire ya enfant prodigue ya Luc 15:11. Alléluia. Histoire ya enfant prodigue tomoni yango. Enfant prodigue oyo avandaki na papa na ye. Enfant prodigue azalaki na ndeko na ye. ekomaki na age moko ete ase revoltaki asengaki papa apesa ye bapartage na ye héritage na ye. Papa boyaki te akabolaki héritage na ye akendaki bien-aimé kasi lolenge akendaki bible elobi adepensaki ba héritage ya papa na ye na basi ya bandumba na asalaki makambo ya mabe oyo esepelisaki nzambe te. Litomba nini mwana oyo azwaki bozwi ntango abimaki na ndaka papa na ye ezali komaki abimaki na présence na nzambe edikoba ete relation ya ye na nzambe ekatanaki a partir abimaki na ndaka papa na ye abimi akei kosala badeboshe abimi akei kosala oyo ezalaki ya mabe. Bien-aimé kati na Yesu tika toyebisa yo lisumu ekabolaka moto na nzambe mabe ekabolaka moto na nzambe. Ntango yo bimi na kati na présence na nzambe bien-aimé yeba ete mabe ekolanda yo yeba ete mabe ekosala makambo oyo ekosepelisa nzambe te kasi ntango oza kotambola na crainte de Dieu okozala na limite okoyeba ete soki nasali bo nzambe akosepela te soki nasali bo nzambe akosepela. Enfant prodigue oyo abimaki na présence na nzambe akei kosala badeboshe bien-aimé azwaki nyonso ya mokili avivaki lolenge elingi kasi na suka na yango ezalaki nini? Na suka na yango ezalaki perdiction abungaki na suka na yango azwaki pasi na suka na yango lokola azalaki na esprit ya discernement azongaki epai ya papa. Na butu na lelo yaya okoki kozala mpe lokola enfant prodigue na butu na lelo peut-être que yo mpo ozalaki mwana na nzambe suite a baproblème suite a makambo elekelaki yo bien-aimé suite mpe kozalaki na mbongo ebele obosani nzela ya nzambe mpo nzambe apamboli yo onoya na bozwi na yo oya nanga epai na nzambe bien-aimé obosani nzambe parce que okomi na bozwi parce que okomi patron okomi komona ete kokende na église eza soni mpo na yo mpo babengi yo patron oyo na butu na lelo nzambe alobi nayebisa yo eza nanu trop tard te. Retour zongela Yesu Masiya zongela nzambe retour à l'obéissance na butu na lelo o bien-aimé kati na Yesu enfant prodigue azwaki nyonso litomba nini ozwa nyonso mokili obungisa kondima na yo na suka na yango enfant prodigue anyokamaki na butu na lelo yaya na butu na lelo ndeko langa nzambe alobi na interpele yo nzambe alobi na rapele yo bisenga mokili eza na suka te vanité de vanité. Salomo azwaki oyo nyonso mokili ekokaki kopesa kasi na suka nango amonaki yango nyonso ezalaki pamba na suka nango amonaki nyonso ezalaki pamba. Alléluia. Soki tozongi na makomi na biso toujours na Ecclésiaste 12 soki totangi kuna na 2. Alléluia. Bible elobi na biso bannis de ton cœur le chagrin et éloigne le mal de ton corps car la jeunesse et le roi sont vanité. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse, avant que les jours mauvais arrivent et que les années s'approchent où tu diras, je ne prends point de plaisir. Avant que s'obscurcisse le soleil et la lumière, la lune et les étoiles, et que les nuages reviennent après la pluie. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu, tomoni awa na de, Bible lobi na biso ete bani de ton cœur le chagrin, longola mapasi, longola motema na yo, evanda na pasi te, motema na yo, evanda na kati na mamaladi te. Bien-aimé tangu tozona se na moi oyo, ata tobengami ba chrétien, yeba ete ba épreuve koya, kasi ba épreuve wana, evandisa souci kati na bombo na biso te, evandisa chagrin na motema na biso te, parce que nyonso te koleka, yaya tikana ebisa yo, épreuve oza
ozali ko traverser nzambe ayebi yango nzambe ayebi yango alobi na yo bani le chagrin longola ba chagrin na motema kotisa esengo na motema na yo marché te kotisa esengo na motema na yo longola oyo ezali ya mabe longola oyo ezali ya mabe éloigne le mal de ton corps longola mabe kati na nzoto na yo longola oyo nyonso ezalaki ya mbindo kati na nzoto na yo car la jeunesse et l'erreur sont vanité bien-aimé jeunesse oyo toza kotraverse bisengo mokili oyo toza kotraverse eza nango vanité de vanité ezali pamba nzoto oyo eza enveloppe ya pamba tokolatisa yango bilamba na chien tokolatisa yango bayoshi ya mamoto tokolatisa yango baversase tokolatisa yango bamoshino bien-aimé kati na yesu kasi eza nango bisengo ya se na moi oyo eza nango bisengo ya se na moi oyo eloko eza plus important eza kati ame na biso bien-aimé tobala kosoigne yango ame na biso tobala kosoigne yango nyonso tu bibelebi na biso tobaniri na biso yango sepela soki ozwi okutani na bozwi sepela soki bokutani nango te yaya sepela parce que nzambe alobi nyonso eza nango bisengo na mokili ekotikala nango na lola kuna tokokuta bisengo ya koleka kasi oyo eza na se na moi eza nango passager ekotikala bien-aimé yango ntango yango mieux kutu tobipesa na nzambe kasi tobosana te sepela na yo ntango oza kosepela kati na présence na nzambe ntango tozana na makila ntango nani tokomi mikolo te ntango makasi eza nao na nzoto yeba kosala mosala na nzambe yeba kokende koteya mosala na nzambe bibele ebi elanga na nzambe eza monene basali bazali moke basali yango nzambe aza koluka ezali ngai na yo basali nzambe aza koluka ezali ndeko na ngai yaya kati na yesu ntango yo sosoli keyebi memela ndeko po teyeba ya kokotela kati na elanga na nkolo bien-aimé kati na yesu nzambe alobi na biso ete bozwi na se na moi oyo eza mpo na te ya moke kaka bozwi na se na moi oyo eza te ya moke kaka yango eza litomba te lokolo ozangi okende kokota binzambi yango eza litomba te lokolo ozangi okende kosinye baparte na monde molili yango eza nango na litomba te lokolo ozangi okende koteka mokongo na opo okende kosede mokongo mpo yo botaka lisusu te yango lokolo ozangi okende koteya kokende kotia famille na liste mpo yo zwa mbongo eza bisengo ya se ya mokili bien-aimé soki yo osala yango soki yo oboma bandeko likolo na bozwi na se na moi soki yo oteka vi na yo mpo zwa mbongo na se na moi ana butu na lelo yesu masi alobi nayebisa yo eza bisengo ya te ya moke eza bisengo ya te ya moke ngai na yo tokozala na bakonte ya rendre nzambe akotuna ngai na yo misala nini oyo yo osalaki na se na moi oyo mosala nini nga mama Hortense nasalaki na se na moi oyo nzambe akotuna mutu moko na moko bakonte ya rendre okozala na mutu te okozala yo moko liboso na yesu masiya yango tangu yangoyo sepela na yo eza mabe te tovivre parce que nzoto eza na posa kosepela kasi tosepela kati na bonzambe tosepela kati na bonzambe nanu tovieillir te toza nanu na makasi kende koevangelize toza nanu na makasi kota kati na elanga na nkolo alleluya. Alléluia, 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 alléluia. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse, avant que les jours mauvais arrivent et que les années s'approchent où tu diras, je ne prends point de plaisir. On se souvient de Créateur. Tango yangoyo on se souvenir pour ozana na mai na makila yeba toza ko vivre parce que ça na moto moko akela kingala yo soki toza na sena moi parce que ça na moto moko alinga kingala to exister yango yoko ngangala to exister et c'est à tout moment nyonso to se souvenir na ye alingaka to adorer ye alingaka to sanjola ye alingaka to kumisa ye nzambe na biso aza nzambe moko atonda na jalousie alingaka to servir 2 mètres à la fois te alors il faut pona ou bien servir ye ou bien servir maman na butu na lelo yo observaka nani na butu na lelo nani oyo kumisaka na vi na yo na butu na lelo nani oyo tika konja vi na yo na butu na lelo nani oyo tika adirige vi na yo na butu na lelo nani oyo tika atambwisa libota na yo. Alléluia, alléluia. Toza na kondima oponaka ya nzambe toza na kondima oponaka ya Jésus-Christ de Nazareth parce que yene muta créer ngana yo bien-aimé lokola créer ngana yo tokokumisa kaka ye nzambe parce que yene muta créer ngana yo
tokokomisaka na ye parce que ye nde mopesi na nyonso soki tolingi mbongo tokokuta na nzambe soki tolingi bozwi tokokuta nyonso richesse nyonso tokokuta yango. Alléluia, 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 alléluia. Nzambe aza kointerpele ngana na butu na lobeleme toyebi te pourquoi molimo mosusu asungi biso toyebala kopartage thème oyo. Souviens-toi de tes créateurs. Tangu tozana na mai na makila nanu nzoto eza nanu makasi tangu yango ya kosalela nzambe tangu yango ya kotia bavi na biso en ordre tangu yango ya kondimela Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur tozela te comme la biso trop tard po tangu tokokoma mikolo ekozala un peu trop tard parce que tangu tolekisi bo jeunesse na distraction tangu tokokoma na boviesse na biso makasi oyo tozala yango lelo ya kokeye koteya tokokoka su koteya te tangu tokokola baage ba 70 ans ba 75 ba 80 ans tokokoka lisusu te wana tokobana kotambola na banzete yango tangu yango bien aimé Salomon aza kointerpele biso Salomon abi ye mpe asepelaki ye mpe azalaki na bambongo ye mpe asalaki baambiance alingaki basi ti lelo eza na mutu moko te aza kobatre record lokola Salomon kasi na suka na yango aye koteya nga na yo na suka na yango alobi na biso ete vanité de vanité. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Yesu aza malamu bien aimé. Yesu alingi nga na yo. Toki kofunga mokanda na nzambe na 2 Corinthiens 5:10. Alléluia. Alléluia Jésus. Jésus, Yesu aza malamu. 2 Corinthiens 5:10. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. 2 Corinthiens 5:10. Toki koluka ngo na kombo na Yesu. Oh Jésus. Jésus, Jésus. Alléluia. 2 Corinthiens 5 dit Bible et la Bible. Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait, étant de son corps. Bien aimé, quand il a yaya, awa, Bible dit comme la Bible le bien. Car il nous faut tous comparaître. Donc, biso surtout de comparaître na tribunal ya Nzambe. Tribunal ya Nzambe ekozala yaya. Bato ya bakufa bakosekwa yo ngana soki tokufi te tokozala transformé. Bien aimé, tribunal ekozala. Bato ya bakufa bakosekwa bakufaki kati na bonzambe bien aimé bakosekwa. Mukolo Yesu koyeba ko juger biso. Mo bakufa bakosekwa bango bakokene na se Abraham bango soko salaki nzambe na se ya moi te bien aimé lifeleza kozela yango lobi biso ete na mokana na 2 Corinthiens 5 dit lobi ete il nous faut donc il faut obligatoire biso na yo ngana yo tokoleka na tribunal ngana tokoleka na tribunal ya Nzambe afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aurait fait. Donc mutu na moto akozwa punition na ye selon ndenga tambusama mokine na samo soki yo salela ki Nzambe na bosolo okozwa bolamu epai na Nzambe akoloba serviteur bon fidèle kota na kati na ndako na ngai mais soki yo salela ki Nzambe te na sela moi oh bien aimé Nzambe akoloba na yo te mosali mabe kende kuna na esika oyo grincement de dents yaya kati na Yesu ngana yo tokoleka na tribunal ya Nzambe tokoyeba kopesa ba compte rendu na biso selon ndenge ngala totambolaki na se na mokili yango tango yango epesa melinga na yo tangu tozala na bo jeunesse toyeba ko se souvenir na créateur alingi biso totambola na vie ya sainteté créateur yangana alingi totambola na vie ya sanctification créateur alingana toyeba kolongola vie oyo ezali ya chagrin na mitema créateur alingana toyeba kolongola vie oyo ezali ya mabe vie oyo ya baundoki créateur alingana toyeba kolongola vie oyo ya lokoso na mitema vie oyo ya bilula créateur alingana tolongola ngo alobi to se souvenir na ye ko se souvenir na ye eli koloba ete tosala mosala na elanga na ye ko se souvenir eli koloba ete toyeba ete totambola na vie ya sainteté totambola na vie ya sanctification tant que tozali kovivre na se na moi oyo bien aimé toza bapassager tokoleka na se na moi oyo mokili oyo eza yanga na yo te yango na butu na lelo Yesu masi aza kointerpele yo alobi na ngai ete tribunal na ye ekozala ntango akoya
akoya lokola juge, akoya ko juge mokili, akoya ko tuna moto na moto ba œuvre na ye oyo asalaki na se na moi oyo œuvre ya ngai na ye liboso na Nzambe ekozala lolenge nini, œuvre ya ngai na ye liboso na Yesu Masiya ekozala lolenge nini, tribunal na ye ekozala akotuna ngai na yo œuvre nini yo salelaki ye na se na moi oyo. Alléluia, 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 alléluia Jésus. Yango bien-aimé, te bala ko profiter na bo jeunesse na biso, te bala ko préparer vieillesse na biso, te bala ko gâcher jeunesse na biso te sikoyo pour plus tard to regretter, te bala ko gâcher jeunesse na biso te. Bien-aimé, to za prudent na se na moi oyo oyo tozali ko semer, bien-aimé fruit oyo tozali ko semer et ko rattraper biso na fiti oyo bango tozali ko semer fruit oyo tozali ko semer lelo yango nde ko produit fruit na biso ya lobi, yango nde ko sala ete Yesu Masiya aya ko zwa biso soki fruit na biso ezalaki malamu banda ko semer dès le matin, banda ko semer dès le matin, dès le matin ezali ete tangu yo botani tango ozanani na bo jeunesse yaya banda ko semer fruit ya malamu na vie na yo, banda ko semer fruit ya malamu na libota na yo, banda ko semer fruit ya malamu na entourage na yo, banda ko semer fruit ya malamu na vie na yo, banda ko semer fruit ya malamu semer dès le matin tango ozanani na vie ya bo jeunesse, tango ozanani na mai na makila, tango ngana yo nanu tokomi bampaka te, tango yangoyo toyeba ko semer, tango yangoyo toyeba ko semer, tango yangoyo toyeba ko to vie na biso en ordre, tango yangoyo to inviter Jésus-Christ na vie na biso, tango yangoyo toyeba ko salela Nzambe, to semer fruit ya malamu, to semer fruit ya malamu pour lobi récolte nango ezala malamu, pour lobi Jésus-Christ tango koya na tribunal na ye akuta fruit na biso eza fruit moko ya kitoko, akuta fruit na biso eza ya solo kitoko. Oh bien-aimé kati na Yesu, alléluia, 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 alléluia. Oh bien-aimé, yaya Yesu alobi na yebisa yo banda ko semer dès le matin tango to na mai na makila banda ko lona na elanga na nkolo. Alléluia, alléluia, alléluia. Banda ko semer Yesu Masiya aza malamu ase souvenir na biso peut-être koki koloba na salaka faute moko faute wana na le passé na ko semer ndenge nini na ko semer ndenge nini na di ko ebisa yo Yesu atalaka le passé te, Yesu atalaka le passé te, atalaka le passé te, banda ka ko semer lelo, banda ka ko ndimela Yesu Masiya lelo, banda ko semer ase souvenir na faute na yo le passé te, faute na yo bo jeunesse le passé asa boa kango atala kango lisusu te parce que so komekela monasika, parce que so ndimela Yesu Masiya, parce que so ndimela ye, parce que Nzambe na biso ase souvenir na bonté na ye, Nzambe na biso atonda bolingo, Nzambe na biso atonda bolingo ase souvenir na mabe oyo salaki lisusu te. Bien aimé kati na Yesu Nzambe alobi na yebisa yo, alobi na yebisa yo tango zako sepela, réjouis-toi dans ta jeunesse, mais sache que il y aura un jugement, il y aura le jugement dernier quand il reviendra dans son trône comme roi. Il viendra juger le monde, il viendra juger le monde, il viendra juger le monde. Quel sera ton sort? Quel sera mon sort devant Jésus-Christ de Nazareth? Quel sera notre sort devant Jésus-Christ de Nazareth? Qu'est-ce qu'il trouvera dans notre vie quand il reviendra? Qu'est-ce qu'il trouvera dans ta vie quand il viendra? Quand il reviendra, bien-aimé, qu'est-ce qu'il trouvera? Il te trouvera dans la distraction. Il te trouvera dans la distraction de ce monde, bien-aimé. Alléluia. Jésus-Christ t'interpelle aujourd'hui. Aujourd'hui, pas demain. Il te dit quand tu entends sa voix, n'endurcis pas ton cœur. N'endurcis pas ton cœur. Accepte Jésus-Christ dès maintenant. Accepte Jésus-Christ dès maintenant. Car il reviendra bientôt. Car il reviendra bientôt. Jésus-Christ reviendra bientôt, bien-aimé. Jésus-Christ reviendra bientôt. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Toi qui es dans la distraction de ce monde, toi qui es dans la distraction de ce monde, aujourd'hui Jésus-Christ t'interpelle. Il te dit viens à lui. Il t'attend à bras ouverts. Il a dit venez à lui. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Venez avec tes fardeaux à Jésus-Christ. Il t'attend à mains ouvertes. Il a dit il est là, il est là, il est là, il est là. Pourquoi
tu hésites? Pourquoi tu hésites à venir vers Jésus-Christ? Il est là, il est le roi des rois. Il t'attend, mains ouvertes. Il a dit, tu viens s'aimer tel que tu es, il te donnera le repos. Jésus-Christ, il te donnera le repos. Il est le sauveur, Venez avec tes problèmes, venez avec tes difficultés. Il est là, bien-aimé. Il est là, il t'attend. Alléluia, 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 alléluia. Oui, il t'attend. Je ne sais pas pourquoi tu hésites. Je ne sais pas pourquoi tu hésites à venir avec tes problèmes. Pourquoi tu hésites, bien-aimé? Pourquoi tu hésites? Jésus-Christ t'appelle. Il te dit que ne venez pas demain, seulement aujourd'hui. Il te dit ne venez pas demain, seulement aujourd'hui. Peut-être que demain, ça sera trop tard. Parce que nous ne savons pas si demain, ça sera notre jour. Parce que nous ne savons pas si nous allons nous réveiller demain. Dès que tu entends cette parole, dès que tu entends cet évangile, il ne faut pas hésiter. Accepte Jésus-Christ dans ta vie. Accepte Jésus-Christ dans ta vie. Car il est le roi des rois. Il reviendra. Quand il reviendra, il viendra juger le monde. Et ton sort, comment est-ce que ça sera? Alléluia. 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 Il te dit de te réjouir. Il n'a pas refusé. Tu dois te réjouir. Parce que tu as le droit. Tu as le droit de te réjouir dans ce monde. Mais quand tu te réjouis, réjouis-toi en Christ. Réjouis-toi en Christ, bien-aimé. C'est pour la quand tu n'as pas Matia. Parce que Nzambe nde alingi biso yene mtapesa ki biso bonzi oyo to sepela mais alingi biso liboso to tient la première position bonzi na biso eya la sima bonzi na biso comme biso ba esclavité bien aimé kati na Yesu Nzambe alobi ete ngana yo to tient la première position tango oza ko sepela kati na bonzambe sepela na présence na bonzambe. Alléluia Jésus, alléluia, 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 alléluia. Nzambe akoya ko juger. Akoya ko juger. Yesu azakoya. Akoya ko juger ngana yo. Tokozala ndenge nini? Tokozala ndenge nini ngana yo Jésus. Alléluia. Alléluia. Tokeyi na Ecclésiaste 12:16. Alléluia. Na 12:16. Alléluia. Bible na biso na Ecclésiaste 12:16. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Nzamba comme misala na biso nyonso tu ezala malamu ezala mabe ekoleka na jugement Dieu amènera toute œuvre en jugement. Bien aimé, c'est comme œuvre na biso na sena moi oyo c'est comme eza ndenge nini parce que Nzamba comme œuvre na biso na jugement c'est comme ngana yo ce qui t'ont se préparé te ce qui n'a pas profité na tango auto dans nous génité bien aimé c'est comme misala na biso tango Nzamba contamiser yango tango comme ngo na jugement tokozala songo na biso e kozala ndenge nini songo na ngana yo e kozala ndenge nini songo ya ndeko na nga e kozala ndenge nini tango ngo yango yo ezala nous trop tante tozala nous makasi tango ngo yango toyebala kosala examen de conscience tango ngo yango banda kosala examen ya vie na yo banda kosala examen ya vie na yo uta obotama kina mokolo na lelo misala na ngala yo etamboli na biso na sena moi est-ce que Nzambe azosepela nango etamboli na yo ndeko est-ce que Nzambe azakosepela nango ba œuvre na yo ozakosala na sena moi Nzambe azakosepela nango tango ngo yango avant que jugement na Yesu Masia ya avant jugement ya créateur na biso ya tango ngo yango banda ko se souvenir na makambo malamu oyo Nzambe alingi ngai yo tosala banda ko se souvenir na makambo malamu oyo ni yoko kiko sala po vi na yo ezala lobi ezala vi moko ya kitoko devant Nzambe tango ngo yango. Alléluia, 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 alléluia. Yesu Masia azakoya Jésus-Christ akoya ko juger mokili akoya. Alléluia, alléluia. Tebala ko gaspiller opportunité oyo te bien aimé opportunité oyo te ba ko lekisango pambate to passer vie na biso mobima na crainte ya Nzambe to passer vie na biso mobima na vie ya sanctification peu n'importe situation ko kuta nango na ye ko biso Yesu Masia alingi yo situation oza ko traverser ayebi yango parce que ya abandona kate ali kaka tala biso fona biso ekola beme kati na Yesu fona ngala esengedi eza fomo etongami likolo na parole to zala bato oyo to ko zala na foi peu n'importe situation to ko kuta na nango bien aimé to persévérer to sala oyo nyonso tu oyo tolingi kosala mokili oyo parce que Nzambe permettre biso o réjouir na yo o sepela na yo mais kati na bonzambe parce que tant on ko sepela kati na Nzambe ozo koyeba ke jugement koya. Alléluia, alléluia,
Alléluia. Jugement dernier ekoya mokolo yango tokozala wapi? Liboso na Yesu koyoka bakombo. Nzambe apambola papa Patrice. Mokolo na suka, mokolo na pasi, mokolo na suka mokolo na mawa liboso na Yesu koyoka bakombo epai na Yesu. Alléluia. Mongonga eza malamu te beleme kasi toza ko comprendre maloba. Naleli yokanga Nzambe tata kombo nanga nayoki te. Naleli yokanga Nzambe tata bandela lisusu pona yeba Nzambe nanga ndenge nini obosaninga oh Nzambe ndenge nini obosaninga talanga lelo nakomi koyenga libanda na lola ndenge nini obosaninga. Bien-aimé, soki tolingi Nzambe bosala biso te tangu yango yangana yo tosalela Nzambe toboyi te. Bien-aimé, nzoto eza ba caprice nango, nzoto eza pe na ba faiblesse nango. Bien-aimé, kasi tosala effort tobala ko surmonter, tosala effort tobala ko surmonter ba erreur, tosala effort tobala ko surmonter ba faiblesse ya nzoto, tosala effort tobala ko surmonter ba faiblesse o ezali ya chair, désir ya chair tobala ko surmonter yango, tobala ko surmonter yango. Bien-aimé, o na butuna lelo Yesu alobi na yebisa yo azakoya sepela na yo mokili oyo koloba na mela nanga na langwa nanga mokolo niwe yaka elakaka te. Ah oui, mela langwa bo mokolo niwe koya soki ekuti okati na bonzambe te. Est-ce que oyebi sor na yo soki ekuti na bonzambe te? Est-ce que sor na yo liboso na Nzambe mokolo na jugement ekozala ndenge nini? Alléluia. Alléluia. Tokei kosukisa na Ecclésiaste 12:9. Alléluia. Alléluia. Ecclésiaste 12:9 olobi na biso. Avant que la poussière retourne à la terre comme elle y était et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. La 10 kuna Salomon sukisi verset 12 alobi ete vanité de vanité dit Ecclésiaste, tout est vanité. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu. Avant que la poussière retourne à la terre. Bien-aimé, poussière eza nini? Bien-aimé, poussière eza nzoto oyo. Nzoto oyo bien-aimé, tolatisi yango bilamba na chair. Tolatisi yango biloko ndenge na ndenge kitoko batu baluli biso. Kasi mokolo kokoma poussière ekozonga na mabele. Parce que tosalama na poussière ekozonga na mabele. Bien-aimé, sikoyo litomba nini nzoto oyo ngana yo tolatisaka yango bilamba kitoko, ngana yo tolatisaka yango bilamba ya chair ekeko beba nango kaka boye bilamba pe etikali ya chair. Batu musu pe bakomi kowelela, batu musu bakomi kolatela bango pe bakomi kodondo nango. Bien-aimé kati na Yesu, Bible elobi na biso mokolo wana avant que la poussière retourne à la terre. Bible benga ngo poussière tala nzoto oyo. Bible bengi na ngo poussière. Poussière, bien-aimé. Et bien, nous avons poussière. Alléluia. Bible katina Yesu avant que la poussière retourne à la terre comme lokola ezalaki. Donc nous va que donc nzoto ezalaki nango déjà poussière liboso. Elati kaka nzoto. Sima nango pe après avoir ko enjoy, après d'avoir ko sala makambo kitoko oyo sepe avant d'avoir ko sepelisa nzoto oyo ezongi nango poussière. Esili nango pe histoire esili nango. Bien aimé katina Yesu. Nzambe awa ningala interpeller na yo. Alors bien que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Et lui comme que njoto oyo ekopola nango ke nango nzamba ko récupérer kaka molimo na ye eza kati na biso. Nzamba ko récupérer kaka âme soki yo sala ki okufaki na bonzambe nzamba récupérer âme wana okeno kopema na scène d'Abraham. Mais soki yo sala ki bonzambe te nzamba ko récupérer âme wana te ako récupérer esprit te esprit ko kene ko terengana. Esprit ko terengana kuna na lifelo. Esprit ko kene ko souffrir kuna na lifelo. Esprit ko kene ko lela kuna na lifelo. Ah, histoire ya pauvre riche Lazare.
ya riche na pauvre Lazare. Bien aimé, tout le monde riche, azalaki na bozui, a négligé qui est. Bible bien était Lazare, pauvre Lazare, abandaki olie ba miette, o abandaki ko kwa na sa meta na bango, abandaki ko souffrir. Riche o akobima amoni alali na libanda, aza kutu ko kipete, amoni kaka ya mikokaki, amoni kaka vina esuki kaka lokola azaki riche, asuki kaka bo richesse na kasi mokola kufa ki bien aimé. Oh Bible bien était pauvre o lokola azaki ko salela nzambe na se na moi, pauvre Lazare lokola azaki moto na kobanga nzambe na se na moi, mokola kufaki o nzambe aretiraki esprit na ye ekei kopema na se d'Abraham. Kasi riche oyo asepelaki na se na moi, riche oyo abimonaki akoki mpona vi na ye esuki, mokola kufaki akendaki kose retrouver kati na lifelo na kati na graissement dedans na kolela, akomi kobondela bapesa ata litanga ya mai, akomi kobondela batinda ye azonga na se na mokili akende kotalisa bandeko na ye babongola motema yaya. Tango yango oyo ngana yo nanu tokufi te, tango yango oyo ngana nanu tovieillir te, ekoma trop tard te lokola riche akomaki kobondela bayebisa bandeko na ye babongola motema epo na ye ezaki deja trop tard, asake nzambe asaretiraki ame na ye na butu na lelo yaya. Nzambe alobi nayebisa yo to réjouir na biso eza mabe te, tokokende bafeti tokosepela tokobina banzembu ya nzambe tokosepela kati na bonzambe. Tango toza kosepela jugement dernier eza kozela biso. Nzambe apambola yo. Alléluia. Nzambe apambola yo muto yandi liloba oyo. Nzambe apambola yo muto zo ekateli ya kobongola motema. Nzambe apambola yo muto yambi liloba oyo na motema polele. Tomilengele ba distraction mokili oyo ekosa biso te, bisenga mokili oyo ekosa biso te. Tango toza kosepela, tango tozwi nyonso to tolingi na se na moi yaya nzambe liboso olingo kede musala kumisa nzambe olamuki na tongo nzambe apesi pema, pesa nzambe merci. Avant tolala pesa nzambe merci. Prière ezala na kati na bomoi na biso, bondela nzambe bien-aimé, senga nzambe dirige biso, senga nzambe guide yo, senga Saint-Esprit asunga yo, peu n'importe problème okokuta nango nzambe fortifier biso, nzambe apesa biso makasi na binase na moi oyo tozana baleki nzela makambo tokokuta nango ebele, mais persévérance to persévérer kino na suka parce que Yesu Masia azali koya. Amen. Nzamba pambola yo mutolandi liloba oyo, nzamba pambola biso yo mutu okutami na butu na lelo liloba na nzambe bimaka na azakte liloba nzambe tango ezali ko bima esalaka misala nango na bomoi na biso etuta mitema na biso etuta yo ndeko yo mutolandi nga tomemela pe baninga na biso elanga na nkolo eza munene ngana yo tokota na elanga na nkolo ngana yo tokende ko evangeliser tozala mission na sena moi oyo mission oyo Yesu atikela biso eza na Mark 16 na Mark 16:15 tokende ko mona yango kuna mission na ezali tokende ko luka bampate toya na bango kati na bo nzambe. Alléluia. Tokange misu to bondeni obongi na lokumu nzambe na bomoi kumbama Yesu Masia sanjola mama konzi na lola. Merci Yahweh na bomoi po talisi biso. Yahweh libanda na yo eza kufa, libanda na yo eza kolela. Yahweh sengeli to sepela na yo elongo na kati na bomoi na biso to invite yo Yesu na kati na bomoi na biso to tambola na vie ya sanctification na kati na bomoi na biso Yahweh to tambola na ba principe na yo na commandement na yo. Oh nzambe na bikamwa Salomon lobaki vanité de vanité, tout est vanité. Litomba nini to zonyo so bokili to bungisa kondima na biso. Papa sunga biso to sengi au secours Yahweh na bomoi, to sengi au secours epai na yo Yesu. Tambwisa bomoi na biso Yahweh na bomoi, épargner biso na ba danger, épargner biso na ba désir ténèbres ya mokili oyo, épargner biso Yahweh na bomoi to koya na tentation mo ni satana te. Oh nzambe na bikamwa Père de gloire, papa to pamboli lisusu Yahweh pour na protection divine na yo. Obateli biso banana janvier kino lelo to koti na mois de décembre Yahweh to jebi to kozala na biso na décembre mobimba nzambe to yebi to
tokobatela biso tokokota 2020 na kimia. Oh papa na lola, pambola mwana moko moko, pambola frère na ngai, pambola sœur na nga, oh ya landi prédication oh Nzambe, liloba oh Nzambe pesa biso makasi, liloba oh Nzambe permettre biso tozwa décision ya kotika soki mabe to banaki kosala, tozwa décision ya kotika, liloba oh pesa ndeko nanga makasi, soka tambola ki na vie ya ténèbres, oh Nzambe aya na kana yo oh ezali ka ya lumière. Papa na lola topesi yo merci, bomba biso na sena makila na yo Yesu Masia, bomba bandeko nanga na sena makila na yo Yesu Masia, oyebi ba problème na biso Nzambe na bomoi, oyebi biso koleka biso moko, oyebi ndeko nanga problème o aza ko traverser na butu na lelo, yawe soki motema eza kolela papa pesa kimia, yawe epai ba problème ezali yawe pesa solution, na bandeko o bazali ko bela Yesu Masia, Bible bengi yo le vrai docteur ya ba docteur, yawe pesa guérison, yawe consoler mitema, epai bandeko bakolela babungisi ba être cher, o Nzambe yo zali le vrai consolateur, yo za Nzambe malamu, o kotikala Nzambe, to milengele Nzambe, to tamusa ba vie na biso kati na bon Nzambe, to sepela na yo elongo, le longo tambulisi biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen, amen. Nzamba pambola biso, bien-aimé kati na Yesu, toleki na moment na biso o ezali ya ba annonce, tozala annonce oyo ya ndeko na biso papa David na soirée oyo babengi matondo oyo tobengi yango tokopesa Nzambe merci, eza ide moko Nzambe atia kati na papa na biso David Ilunga ya kokumisaka Nzambe chaque année. Bien-aimé tala Nzambe bateli biso banda le 1er décembre kino tokoti na mois de décembre, opesi na Nzambe wana nini topesi na eloko te soki tokutami na tango oyo eza kaka ngolu na ye yango po biso tozala reconnaissant liboso na Nzambe oyo papa na biso David a organisé ne kaka soirée kaka ya adoration ya louange ya matondo kene koloba na Nzambe merci mokolo wana ezali mokolo wana ya le 7 ya semaine oyo samedi oyo ya to ya ebele na église Zion kuna ba invité pe baza ebele to kene kokumisa Nzambe to kene koluwe Nzambe na oyo asaleli biso oyo apesi biso tout olo ya ane oyo mobimba ezala na mabe ezala malamu ya to ya kokumisa Nzambe elongo na bandeko na biso bakouta libanda to kene koloba matondo na église Zion à partir à 18h samedi oyo le 7 décembre to kuta la kuna Nzamba koyeba na kopambola biso to suki wala te semaine oyo kolanda wana bien-aimé eza lisusu na soirée moko oyo bandeko na biso baza kobongisa soirée yango ezali soirée oyo mama Sylvie na papa na biso Claude baza kobongisa soirée moko susu ya malamu, soirée moko ya kitoko oyo ekozala pona kosunga soirée moko babengi soirée dînatoire ezwa soirée moko tokokende koskutana na bandeko na biso oyo baorganize soirée oyo ndeko oza na 10 francs oza na 100 francs oza na 1000 euros oza na 2000 euros ndeko nanga mema yango na mokolo wana biso tozokende kokotize mbongo wana po bandeko na biso bazwi initiative moko ya kitoko bakomema yango na mboka Afrique eza kaka na Congo te. Bien-aimé biso awa toza ko vivre malamu toza ko mela ba miliki to na santé malamu kasi na minute oyo eza na bandeko na biso mingi po ba mela ta milika pamba bazo kokate po bazo ta novagi na pamba bazo kokate kasi un franc na yo soki yo pesi soki yo contribuer et ko sauver vie ya mutu mobimba esika akutami kuna na bamboka oyo ezali rekile na milieu oyo ezali rekile et ko zala malamu mingi to biso na yo to kene kokutana na semaine wana to ke kokutana tomoni awa eza le 4 décembre. Le 4 décembre, donc kokutana maman na biso Sylvie. Le 14 décembre, pardon bolimbisi. Le 14 décembre, nous après semaine à matondo, semaine au lundi, couple na biso papa Claude Siama na maman Sylvie to bien servante munene o alendi sakabiso toujours na matea o ezali ya bonzambe na o alendi sakabiso toujours de connaître biso butu moi baza ko organiser soirée moko o ezali ya dînatoire ya matondo o ezali ya donatoire ndeko mema eloko nyoso za nango mema quelque chose oza nango ekosunga bandeko nyoso tu ekozapona lokumu na soki yo pamboli bien aimé Nzambe pa kozongisela yo na lolenge mususu
toyebala kosungana biso na biso bandeko na biso na Afrique baza kosouffrir bandeko na biso na Afrique baza na posa bazwa aspirine ba mama mingi bakangami na bopito likola ba mbongo mais mbongo yo kopesa ekobimisa mama moko na hôpital nzamba kosepela nango le 14 décembre biso nyonso tokutana na église évangélique la gloire kuna epai wapi pasteur na biso pasteur Ogi Mukwayanzo oyo azali kokamba centre évangélique la gloire à partir de 18h biso nyonso tu tokutana kuna tokende kokutana na soirée wana mema 1 franc mema 1000 francs mema 100 francs ekozala pona lokumu na nzambe tobosani te oningo osala fête na yo oza koorganiser anniversaire oza koorganiser mariage oza koorganiser soirée moko ya kitoko réception moko ya kitoko toza na service traiteur na biso la ezali tobengi yango divine service traiteur oyo mama na biso Amanda aza kosunga biso na loboko ya mama loboko kitoko service traiteur divine yaka oza na prokutana na mama Amanda boko solo la kitoko akuna ba prix eza kitoko makasi et pas mama na biso service traiteur divine mama Amanda vraiment okolia biloko okosepela kuna toujours c'est bon vraiment nzamba pambola biso yo mutu olandi exhortation oyo